nena baki nayebiliwa mwana bate kokolisa mwana asisa baetude akoma docteur lelo mwana azokufanga kaka boye mwana asisa université akoma docteur aya kufanga kaka boye pasi ekosilanga te nani akosisa pasi na nga oyo bakonsolaki biso basi bazongaki na bango totika na pasi mama oza mwasi o mwana nga abalaki oyo aboteli nga koko okovanda na ndako oyo okotikala kaka awa eza ndako ya mwana nga biso tokotika yo te oza na koko na biso oza libota na biso tokobosanaka yo te eza pasi sona mpe eza pasi pasi etikalaka kaka na kolo famille bamosusu bakenda na bango mama kovanda na yo soki na nouvel ordre donc tozosala badémarche nyonso tia de compte final nyonso kosalama toza be na yo toza famille na biso nde nazoba boye tosi toleli mingi toleli mwa mingi tokolela susu te matanga tokosala susu te tokolela losi Justement, la bande aux en grande scène à ça. Invité. Oui, battez. Ah? Tu m'as la grande scène à ça. Oui, battez. Tant que ça, maman, nous m'en est là. Il y a un place à Zama. N'habité. N'habité parce que ça t'est une de bozala naïe. Une de bozala naïe, Nicolo, Nico presque. Nicolo, nyoso bozala, n'a qu'une monité. N'habité parce que ça t'est. Il tient un mot. Abanda aux ananga, mais ça fait 2 jours dans ce local. Est-ce que vous comprenez? Il y a un savoir. N'habité. Est-ce que Angela Rosalanga biloko ya Rosalanga? Est-ce que c'est normal à salanga bon? Hein? Na pesi vie na maboko, na pesi confiance, mais azo parvenir ko yibanga ya kima. Est-ce que ça a un sens? Yo pe na signature bi pe kopo wana. Ko nazo tuna Angela za po sanga ki webité. Webité. Monde na télémia. Na ko yuko to téma té. Moto bande ba bêtise na bino. Ba bêtise na bino na tinde bo banda ki on na bande tinde bo comme na suka. Bu suka son ka bino baleta. Mo nga so na le kalanzira côté misanga te potu na ba bêtise. OK. Bu zoba obino bo sabo mona ngo bien. Bo mona ngo bien ya no azo mo sa bien. Yo kenda bo sala je. Boya na Angela talelo ya na mlonde ya suki. Ale yo lelo ya isanga ma manger la sang asaloni talinga. Etalinga ite. Etalinga te. Le passé, si quand on a le présent Angela Zawa bina mbongo ebele. Amisi nga moi ki zengi mo. Ozui vraiment ozui. Pona nga vraiment ozui. Ozui vraiment ozui. Ozui vraiment. Et yo tu sanga Angela Zawa ça. Tando ça ba bêtise na mona elonga. Nga bando c'est pas mam na mino te pona biso. Yo ndo ale ki mabe. Wale qui m'a beau trahir, yano le laza souffrance. Tande yano koni. Tande akomi ka isa yondo so bomengo so mama pa on a mis tuka. Ozui. Asa bien kunda ki na mo. Non, ça le moi ma vie. Ah, ça va, MG. Ça va bien, papa, moi. Ah, toujours en apprendre Samilai. On a un bon sang pour notre église. Na pourquoi? Notre église. Comme il y a Oyoza. Wa vrai chéri. Ou bien un bébé à bébé. Merci. Ma salama zati. Salama pour fille.
okotikala mwana encadré matenga mpena koencadré yo Koencadré nga. Koencadré nga ndeni. oui nyonso makambo toujours soki ovandi na pana bien boye secret nango oyebi te secret nango ezangamu nayebi Ah bon? ah oui Loso azali na basecret ya ndako wana nayebi te. libaza bien Oui, il va bien. Il est là, aza en chambre là. eza na chef oui selon nde yango wana nga kotika mwana wana azala bongo te esengi nga fona encadre mwana wana po C'est normal. nayeba valeur ya mwana yango C'est normal. Loso atikala maboko na yo. Il faut encadrer mwana na ye. Elobi abima moto. Sans makasi ya bakilo na wana bino. Na yo molingani nga na yebi. Mpe na omona na loso. c'est bien bon atiki yo na maboko na nga mwana po aza na encadrement mwana ata kokoma mwana nga parce que secret ya mwana wana Tomu ya peyandi oloba mwana okoma mwana. Aza mwana na yo. Mwana loso aza mwana oyo. non obi sans soit nazolobela puisque so nga naza deya na yo pembeni mwana wana na koencadre ebi donc yo okoma pena Depuis tout le temps, ozala na biso depuis loso aza suti ozala nanga tout le temps. nayaka mais naza sikola posa nazala place mona yo mpona mokola mwana na te Attends. Cause à place mon nom, cause à place mon nom. Je comprends pas. Expliquez-moi à comprendre. Cause à place mon nom. Yo vous avez déjà place mon nom. Cause à place mon nom. naba nosuka wasala masalanga oto bani banda komona te lelo na ikoyeza donc soki opermettre nga na vivre na yo ozala heureuse ozokomprendre yango te Je te comprends. On a comme si on a place. ela tokona explike yo Ok, faut expliquer moi tout ce qu'on a comprendre. N'importe quoi. Et ça, yo, non, fais-moi ça. Là, fais-moi tes paroles. Arrête, papa, oui, arrête. Pourquoi vous tourmentez mon nom à bébé on a Oui, oui. si longtemps que Comment yo attend qu'il a mis à l'os, on a yebi, au liaka, au mélana l'os. Ok, le baba dit ça. yo abétise eza Ce sont bavérité des bêtises, papa, oui. Yo, maintenant, préférez yo à l'os pour l'ingama. c'est vrai comprendre soka mwana o soki atoma na los aza masanga ya kati ya nyonso nga nayebi ça va merci c'est bien nakoexplike osiko clair na ye eloko te mwana wana tandis que soki oyokanga te obima libanda oui zana explike yo c'est là alors eza masana ngai zana explike yo soki okomprendre nga te oya na mwana na koya oyaka na zemi nayebi tout oyo oyebi te omasana explike nga mpe na tout na vie epuis nayebi de nature te masana nga botaka te oya na zemi koya tobokoli zemi topesi valeur soki yo ozoboya nga oza libanda osouffrir mambo tu ekoyebana Parfois, si na vandi na omona ndo bando ye balance na otalo. Je regrette. Yo, oyebi mon testament eloba te. eloba nini Oyebi o testament los eloba te. zela na explike bien eloko oyeba soki olingi nga Je to ne peux pas kobima perdre de libanda toi. Testament wana. Kendo loba. Sala olingi. Nga. Moi ça los non tika la bimana. tala est-ce que so comprendre Ne me touche pas, Mouya. Ne me touche pas. Pourquoi tu m'as audacieux makasi pour bando sima ati na nzoto? ah bon Tu ne respectes pas ton ami. Bonjour. Hein bébé, viens pas l'enfant bébé, ça va? Va bébé. MG, aujourd'hui négligé nga. MG.
Maman, on a souvent c'est vrai. Ils ont un message vrai on a souvent. Tamuya, on est ndenge ndeko kufa. Nalinga kosala su baba bolo baba mamuluku te kosala babiloko makambo banga nazo comprendre te yebisanga au juste eza nini maman nazo bano losa da masananga otutine bana internat tu tang université on a so vrai maman eza los atsel ko botana afiwanati ah eza secret maman eza secret c'est là et bon mona o bazani na ndako merci maman fio moni fiwana losa zo ka ina zemi ma ezalaki secret ya 3 personnes ngai na los na fiwana losa tika ko ibisanga bisoki na yoki secret na 4 personnes ngana yo to sila na vie na ngai mobimba oh papa nazo mona ni ndoto ozo ibisanga ya li réalité lika maman eza ba réalité nazo bana yo e obike soki nazo kende na ndako fiwana à comment on a l'importance il y a jeter voir même mais moi oh quel est pas maman kunate ah quel est pas maman kusala nini est-ce qu'on a ça koko na ye atika ngamba kena vanda ngana vanda nga calme azolo ba n'importe quoi maman parce que kanda comme azolo bana na on dirait ntoto donc moi na ngati ko botela moi moi so na te bon même ngai koko mususu ya mobali mususu na kata ndako na ngai bon nere nous to pesi moi moi so na nzoka na moi na ba botite ba botate maman ba botate Mouya, sikoyo, eloko ni esali ke lox abota te. Merci maman. Tous en internat, ngana los. Mambo ele kaka. Papa si maman. Sozolela. O bien nga so pasi, vous en sanga kimia no? Maman pasi. Maman. C'est vrai. Ne pleure pas, pardon. Kolela te mo ngai, pardon yo ke ngai. Nazo yeba pasi wana. Maman. Mais ça passe, maman. Akofuta. Même si akimi makambo te na kati nzoto. Sana kati nzoto. Akola kama mabelo kwa nzeto jeza lakila kimabe. Amoni una kasa ya mubesu. Mais kama kusa nezanga kimbuma. Alakila kyango mabe. Kokate maman pasi. Kolela ta kofuta. Kofuta. Ya zangi sio kime bazo zanga ngo. Rita. Pardon, mon nana, pardon. Battez la kimia, collez la tête, pardon. Pardon, kimia. Maman. Vous avez l'ambition des gens, l'ambition parce que au salon on a volonté de mon côté. À BBC, oh yo battez pendant longtemps. Ah non, il va payer. Rite, pardon, que c'est la kimia. Rite. Moi, mon balana los kotaza. Même si la kibo moto bon ngate mais esprit nga za pouvoir ezo comme la hier ezo sentir ngo que non asa la faire na mutu mo boye. Côté los wana zali à côté que la kozanga kimia o etanga mi bano nzamba pesa ki pour tout le monde. Ya ye ko pesa mais ye los wana il peut faire tout à changer ma position gauche droite en haut en bas à côté que la ko simba moi na vie na yete. Los Maman pasi, maman. Yo sais le côté. Los a kofuta. La témoin nanga. Yango le kama. Mouya, likambo zo bisanga ya solo oyo. Donc ebili bosala makambo na tene bobombela biso. Vraiment monolos motema makasi ni asalaki nango. Sikoyo internet ngweza ezali na 93. Ah. Tout cela kazela na internet vous allez qui 90. 91 maman. Oui. Est-ce que tu non quoi préfère on te tela komba moi sona pour que luke pas na baona. Mais maman piège à 91. Jésus. Bayaka ba piaka internet wana le lotika la sans trace. Jésus de Nazareth. Na beta tour kutu kuna na mona bacha hôpital place wana. Hôpital à Kimbangiste comment motema makasi nini bokanga ki po boyebiso likambo ya bongo pe bovandi nango na motema et puis mona ngande akoti na sima bela tika ko bota te. Maman ezali secret yanga na camarade nanga. Tant on le dit que koloba te na ko trahir yete. Donc mona moko mona nga bota tika zani ya muki.
azani na mokili me o azana ndako wana zamu wana été Vraiment, siko un Seigneur Jésus-Christ. Masasa zawapi dans les kambe kwelinga awa masiala nazo yebisa yo. Mona mobali lo azoko tambola na los. Camarade los batambola na yeko. Wa mandefu bo. Hey mama. Ataka tamu biloko. Mama yeko pasola nga motema. Makambo los na nekitinga na motema te. Eko bibisanga nga makambo moko tisiko mutu nangeza kaka boye. Lingi kokota retraite 1 kilo. Ozo changer bilamba bat banyoso bazana retraite. Mikolo ozo mona ngala kanga mina bilambo retraite mama. Kasi bananga la tela mama wa ya mona ngala tela mama musu. Makambo kufela yo. Ifela yo mama. Olingi ko pesa nzambe sika na pesa yo rapport. Muninga losu o batambola kana ye wana. Na vani na ndaku. Yo kaka koko akoti. Ah, uteme pasuki. Soki na monya na mona kaka losu ba yena losu. Ah, maman yo papa yo kotala ngai vanda. O maman naza pressé na yika na explique comment likambo moko boyenga na kene. Likambo nini? Abandi ko loba. Maman, tindongo vandi wana yebaka ke lors na mwana mwasi babota te. Ah, bika kam. Nuna tuni. Mwana mwasi oyo munene tokendaki ko. Mwana mwasi boko mwana oyo aza na ndako wana bebe wana baboti. Aza koko na ngai te. Anga bika kamba kilo. Hein? Bébé wana ya munene zoyo wana koko na ngai te losa botaka te tali kambo ba bombela biso bana losa na bomoyi ye nyangala kata wana ko explique nga kaka na suka awa zela na tangu kasi yo bandaka ko sokola losa bandaka ko système mobimba nazo comprendre peli kambo ngo te sikoyo tina na choqué likambo ngo ya bota te euti falokanga ye penza waloba tangaki alobi vérité ayebisi ngai ye mama ti tozalaki on internat losa setaka fille moko wapi ye mwana mama yendako mwana mwasi wana na tukumi ya bakongo wanga na zemi mama na mwana mwasi wana alakela ye mabeo donc ye mutakamata pla atata nzambe siko nazoyeba te nakomana oyebisa masasi ndenge nini donc nde naza awa naza kaka boye libelo nasibi bible te sikoyo ntango ye losa akufaki boverifiaki yango nga nakoyeba ndenge nini nakoti na morgue nazozela masasi aya soki mpe akoloba nini nazoyeba te ti siko ezolekuna filme mama losibotiamakasi makamba bongo eza clair siko ye mwana mwasi anakomaki na ndako na endeni yango naye kovanda azali kolinga kobala te nazongisi makanisi na nga nsima nzoka nde azalaki nini eloko moko te ntango mosusu etikalaki kuna na etikala sizolekaleka bo eloko ezalaki nango te mama yo mpe fala ozala clair eloko mpenza ya ngediaka bosaba bokotikala komona bolamu te mama amoni ngandi na na famille na ote ana droit moko te olakila mabeoki na famille na ote na komiso boye nani yo na mimi Angel nde bokomisinga boye yo vie ya salite tala ela te oyebaki via mimi bien oyebaki yango mama to ndimaki mwana bala ngam natindaki bino ngam natinda bino to bosaba commission na bino ngana yeba mimi ngana zwa mimi wana mimi Angel nazwa Angel wana na pesa ye mwana nga kamwana nga ndenge aza kosala na banke kamwana nga ndenge remplaçaki mobali na nga asala nyonso mpo na nga mimi Angel azwi bana na nga asangisi bango esika moko akotisi pasi kolela misala ndako no mama yo ebete mimi ava kota na ndako wana bando mana Moïse mama osasambla nini sambla nini nango yo osalelanga ngam natinda bino bokisa bakomission na bino natinda bino te mama kotelemisa nga nzela olakelanga mpona babetisa bakomission oyo osalaki yo mo mama mona azwaki mwasa bien mona soki mwasa bien yo pona mimi ngasani apinir nde yo po benga na mwasa malamu mwana yo mama mate bino mama mate okaisa ni mwa bata mwasa yo super super nyokoli boninga okaisa mimi ndene bonne ozui Samba pinir yo. Na soki na yeba ibi e mimi Angel. Mama be soki na yeba ki fina ye. Samba ni
n'est pas possible, ce n'est pas possible. Comment tu peux faire Yuma? Tu peux Yuma, tu peux faire Yuma, tina dernière minute. Bah signer na mikanda biloko nyonso tu vas Yuma, misokolala. Voilà. Voilà. Toi aussi qui est là. On est makamba buzo baka. Malonga ya ngoyo. Yo ko landa de yana yo ko malonga. Rien zéro. Balokoti na mukumba. Papa, mukumba bolokoti. Eza mukumba na binote. Naza na mukumba. Mais otiki bazo yo en charge. Babokoli mwana, babokoli mukumba, babokoli mwana, babokoli mukumba ti oboti, olati bilambo esengela ko tolata ko te. Obimi bien. Na leki na yo, ata mutu na kula digorodo, kaka boy, ah, bazili na musala ko. Allons musala wana. Si c'était pour nga papa ya loste, allons musala place au travail wana. Bazili musala ya leki na musala bien. Donc bina bo bonga na mbongo na mwana ngai. Nga mo na bénéficier na mte. nalobi boye mama kota kaka na ndako zwa kaka ya yo mama zwa kaka oyo ezali ya yo bima kende kosimba eloko ya mwana na ngai moko awa te kaka ndenge balokotaki ye takela mbana yakangaka foto. Attention, okende ndenge wana te oyo etangami mèche soutien caleçon nyonso mbongo nyonso kutikala okutengena bisa testament o basali mpo na mwana na yo nakanisi bokozwa eloko te na kati wana oza kutu ata na tonga kutu te oyo okozwa na kati wana ta sete mama telema so bazoloba azanga famille balokoti te balokoti na azanga famille sifa telemisa ye kozozela nini telemisa ye telema comment oyaki okonda balokoti kolokota okonda ondima oya monene ozokoya tako ya monene ozondima po osepela oya mpe mwa monene oyo aza na mosala wana alekila kuna bwatu mbala moko bwatu mboka ayekoma wa te lokola ngana asimba bible problème nango azoba ezalaka te opema likambo nene mune bobombela na testament ototika teza mwana na yo te losi baza bizaleli bandoko na ye losi abimi zoba bizaleli bandoko na ye otikila mwana testament mwana loko te otika testament otipesa ta papa te tala matiama mukumba kolokota biloko wana biloko nezaka ya mwana yobo mwana wa yangi ne loko aina laisse tomber tika allez bayo kene mutema pe balokoti na mukumba ye balokoti na mukumba pole bozolo batotiki obena mema biloko yakende okosopasi na testament na bosana droit na eloko te pe ndoki aleli los matike bobokopa los akufi mbongo nyonso mwasali ngana tema natana banyongo los motema makasi soki kutu nanekisenga te na kisi kutu bien kutu akufinga kaka mwe aselemuya koselemuka los dekondi final na mosala nango nini dekondi final na mosala nango nini los tala Cesse de pleurer. C'est comme si aux autres poussaient un peu sur la bande là. Ah mon Dieu. Non, on est là. Qu'est-ce qu'on est là?
Pourquoi cette douleur, Seigneur? Pourquoi? Donc, on s'attend à ta mort, toujours douleur, douleur dans douleur. Maman, arrête. Arrête. Ni yabino tokenda nango. Maman, le côté MG. Neti nini boyo luke pa na ngai. D'abord écoute na on tourne là. Neti ni boyo luke. Pardon maman. Pardon. Pardon. Pardon maman. Maman yo te me touche pas. On n'est quand même pas maman. Maman, tu sais, on a vivre les loups. Je dors ici avec mon frère à cause de toi. Qu'est-ce que je t'ai fait, maman? N'installe nini, maman. Non, il n'est pas mon mari. Ne bien même pas. Maman, on rend vite la katianda kwa moi la yo. Tu sais comment on rend vite? Maman, tellement. C'est que ça qu'une dope. C'est que ça qu'une autre. Maman. Maman, bima alpha na biso sala Seigneur. C'est à cause d'elle que tu as ma position. On est fini, on rentre dans l'endroit comme moi là. Maman, ce qui est là, on a ça pour na yo maman. Lelo, on suit ma colonne, on suit audace. Toi ne parle même pas. Je te vois pas. Nazo, maman, you n'as mon noté. Tu n'es pas un homme toi. Maman. De quelle Bible est lobé? De quelle Bible toi tu parles, maman? Bible dit oyozo lobé la maman. Yo osa sensible de la passe maninga. Bible dit yo lobé la. Maman, j'étais comme ta fille. Dans nos zones comme maman nanga. Tais-toi parce que plutôt on laisse ça pour la bango. Maman, continue à t'aimer. Maman, là maman, dis-moi, mais qu'est-ce que vous me voulez? Et comme grave et c'est sérieux. Ndakuwana ya los. Biloko ya teki.
nga nazoka pasi parce que avocat mais wana naloko nini aza avocat to akomi safuto ndenge nini comment il n'a pas parvenu ya korésoudre azoconfirme nga natangi mpe testament ce n'est pas la femme mais c'est l'enfant ndakokata likambo mais mwana nakokata likambo ndenge nini naji wana est-ce que ti mwana nakokola kata likambo biso toza kaka mvi soki tozeli mwana wana akokisa 18 ans bongo akata likambo est-ce que 18 ans wana ti ekoka biso tokozala kaka mvi papa Masasi tokozala eyebi ke na bible balobi moto akovivre ntina 120 ans oyo oza na espoir yo monaka 120 ans ekokaka lisusu ekokoka soki ondimeli yesu ekokoka 43 42 oyo bazolongola bambangombango na les justes vivant par la foi papa ozoboya mpo na nini lwa lokola ekati ekati tona eloko akosala lisusu te toya kozanga biloko mwana biso pamba ngai nakokufa boye te sans ke na récupéré biloko nyonso ya los aza mwana nga na boti biloko ndenge okende pa ya motu moko ya pamba boye te naza na moyen ya mokuse na ye nasala vite fait ta allez na récupéré biloko wana moyen nini wana naza na 2 moyen moyen nini yebisaka kasi te na mwasi wana na mwana na ye condition ya liboso bade mbasu ya 600 francs 600 yoke wapi ya mibale nana tata moko na mbenseke na yebi ona ke kuna soki asali kisi na ye na 2 jours ba toza na solution kokwesa kondima na ngai te tenga na kwesa yango biloko mokili nasimbi yango te kondima na yo ezala nango ya yo me ngai nakosala mpona biloko mwana na ngai nazwa na ngai obanga nake kofunda yo epa wapi obama bato biloko biloko mokili yo soko ozongi na makambo akosambela ekomi marche longo oke na marche nzambe awumisaka bato akokolimbisa yo alimbisi yo alobi akopangola yo awumisi yo ya kuumisa marche courte mokuta kaka nganga azokata likambo ba tozozwa biloko ya mwana na mama na ye fuidi bakundi bango ale torécupéré okosi yo lokute olokute makasi esalama te kaka ngani yasibe bible oyo yo kotela ndaka nganga esali nini bible yango bandakala bible yango osimbi esali nini andimela yesu akotika bible te ondimeli yesu bana mwana kosali ko 18 ans sikosala sikoyo tosela tokovivre pendant 120 ans soki toke pa vie ndoma nwenu c'est 2 jours solution yomonana soki kuna la fude pas l'état kende kala fude pas l'état ozana na elembo nakona sabonda nganga wana ukotisi yo tande nganga ya sibi bible osimba te mais nebi te so comprendre que na sa ko comprendre ça biloko mokili papa eza ya mokili kasi tika soki mwana na alingaki yo alikosa biloko na ye atina komo na otata lokola tia koma mwana na tolanda processus mais aza mwana na ngai nakolinga te mwana babete pe mwana mosusu posa mokili boye naza posa mokili kasi yokoasi ode bakanana makambo ebele na makambo ebele matana etage mibamba na tala esengeli mpe accorder une seconde chance. Oui, nazalaki na kati ya erreur na kati ya libungi, mais biso to reconnaître faute na biso tozongi kosenga bolimbisi. Et elle a fermé son cœur. Elle n'a même pas voulu nous entendre. Mais pourquoi? Mais ce n'est pas comme ça qu'elle doit te payer, Issa. De toutes les façons, toi tu ne l'as pas chassée de cette maison. S'il te plaît. Tu ne mérites rien. Tout ça, c'est ton frère. Moïse. C'est ce qu'il a choisi à payer cette famille. Les potes en moko. Regarde, aujourd'hui, tu souffres.
suis désolée. Je suis sincèrement désolée. Je suis sincèrement désolée. Je trouve une place dans ton cœur. Vraiment, pardonne ta maman. Je croyais avoir fait du bien à mon fils. Malgré tout. Ça c'est toujours maman. Maintenant, Noé sur la chaise. Seigneur, aie pitié de moi. Si tu laisses mon fils sur la chaise, qui prendra soin de moi, mon Dieu? Omani siko lo semble comme foot hein. Tant on a zo simba Bible. Oh maman yo kaka Bible. Maman yo kaka Bible. Yo no zo bala poto te. Hein? Maman boni. Omani. Nzambo to sambelaka. Ayebo sala. Maman, to na c'est moninga mo na yega o na c'est de libalas. C'est pelité. Oh, na c'est pelo zo bozi na yo maman. O to zo ko luka yango wana. Kasi po na c'est. E kasi yango ti yanda kuna libala ko bosa na loko te. Faut kene nango. Bonjour, bonjour. Bonjour, maman Boni. Papa, yo awa. Yo lisusu awa. C'est fini. C'est fini. Ah. Ba mokili ya munene. Loksa kufi awa. Oluki makambo kimoke. Lelo rozo na lisusu awa. Parce que na rozonga pour la solution qui est. Solution ya nini? Ya nini ngo? Iza kama makambo te. Pese ekiti. Pese ekiti. Kama makambo, to ya kama makambo. Ya kama makambo. Merci. Solution. La solution. Mwani makambo na bimba jani bozala. Moninga no losa kufi awa. Yo sali okoka yo sala. Maweza te. Oyoki sima susu pasi makasi. Tale lo so yo komona. Po luka so ya kufa siko turo. Non, maman, na on kufa te. Obiki maman, bozana ebele ya kozuwa. Pour la loss mena bozongi. Pona nini? Loss azwaka bomengono nyonso chango na kombo ya mwana ya MG. Na yebi. Est-ce que vous comptez na MG? Non, on est là wapi? Boyi place ça? Na komona na yo wapi? Kasiti. Ngo makambo kama yeli. Oyeli, olobi stili. Kasi tombo na yeli na moni place à MG et à Vandaka. Ah, on est là wapi? Na yeli bino so. Tama ba oto kundo ya lisusu. Yo boni MG? Oui. Maman na tambo na nayi ko tambo lobi ka kinga na luka makambo. Menga na tambo li tina ke mo na place MG za. Na moni na canal ya petit frère na yi. Petit frère na cabine azo charger unité. Nga na moni na bomba mne bike soka moni nga akuko kimi. Na bomba mi. Un petit on a qui na vérifié ce que le garçon a noté dans la cabine wana. Babi to ebi ba vendre 5e parcelle. La 5e parcelle qui n'a vérifié. Tikana no ka loba. Toto luwa mo si wana na Kongo. Tikana na yo ka ye loba. Na makambo te. Na za ba mena muninga na ote. Tikana loba. Muninga na ote. Na kama kusona hawe salite na na mukutengeza na mpiete. Loba papa. Loba ko ye na yebino solution muninga mabena kena. C'est pour ça que vous avez dit ça makambo ko luka makambo. Non parce que na ye. Ko la na ye. Yebi yete. Loba. Obandi ko makenga kala. Lelo nga soko liepa na minutu ko na. Ah. Loba yimsa makamati. Loba. Maman, na kei na vérifier place ba vanda biki avanda. Alors, on y a un muninga na yi awa. Na ozwa bino token. Token n'est pas maman chance ko. Oui. Maman, no sa tika mbongo ebele. Atika ba bien belé. Ziana. Mwana mwasi wana na mwana wana bako bénéficier na ngoni yoso tete. Comment ndai? Je la adresse wana ko le pont na bango bien. Kangi le pont na bango. Po nde avocat yebisa ke biso ke mwana wana nde mutazana makambo nyonso. Pour biso to bénéficier, faut to récupérer bébé wana. Lokola nani losa tika ki makaso na maboko na eto zwa lokola poko na biso pour biso to bénéficier na biloko loso to boke to zwa te. Pour mitanga za dia na leta. Hein? Si le maman na afungoli miso ko ko funda biso pe to zwi likambo. Mama, moi si wana ndinga za to sala ye. Yo mona mama. Tikanga na ibe to ko don na ibe to ko papa. Mwana moni tikanga na adresse na na zia papa ya comme ça to ibe to ko lukai. Yo so komi kuna makambo wala na ye ko simba te. E misala so mindondo. Non maman, eza na fasinga otika na adresse mais bokanisa ngapi. Problème ezate, Yo cha kweni. Watikanga na adresse zela.
pesa nzela nakoma nanu soka bika bana na namona mona bani est-ce que de son mona na déranger botikala nous comme très important yango nazosala papa loba numéro Isaac Katauta numéro 15 Katauta numéro 15 nakomi nini et ça na kana nini na ma campagne kana ma campagne na biso nini référence na nini cabine ba comment nani John Decor donc d'après ça nguma na ka oui cabine ba comment John Decor voilà maman son pas bien ko bata maman na kate OK papa merci nzamba pambola yo to bandi ko luka mona moso na ki tsasa mobimba to zwa été ndeko ko pesa adresse na yebwe ekolala lelo te ngana papa bango inde to ke ko luka yi merci papa na ngai maman ngape na zona problème ya te merci nzamba pambola yo ngana biso negato bolo skoleti lelo ke okomi susu zoni susu kamusinga makasi wondeti ngana lingina yebana limbisanga na tunu mutuna opona za pena na misère ko tunu te aujourd'hui na ligne vraiment to solo entre nous na yeba eloko nini zo se passer ya mabe o ezo simba te na vie na yo to na vie dans na foyer na bino konde na kolo batiso eloko nini zo simba vraiment te eza nini ya matete na mama parce que l'autre fois ezalaki isa et aujourd'hui ezalaki komaki los mais los yango mpe susu yo na famille na bango los akufi et puis famille na bango babengani nde boye na mwana susu yekutu alali sikoyo nde tipo babengani yo ata na eloko moko te nazoyeba te eloko nini ezomarché te peut-être même susu nga nayebi te peut-être nga okobombela nga te okoexplika ta lekino mais toza déjà famille nde ongo ozozwa lekino nde mpo okozwaka nga mpe ndeko lekino mbala parce que éclairci biso toyeba eloko nini ezomarché te to eza na eloko moko ezoya mpo makambo ezosalama na vie na yo ata moto akomona onde eza esprit moko ya mabe to eloko moko boye to ndenge nini biso toza bandeko na nga mibali ndeka bolobaka deja nga ndeka mesko maintenant siko nazwi lokwa ateke mibali no mpe ya famille yango na ye na tosolola biso na biso famille toyeba eloko nini ezomarché te eloko nini ezosimba vraiment te na moko boyaki mboka oyo mpona koluka mais siko banda boyaki mboka oyo jusqu'à maintenant makambo ezoyaka mabe ole kutu eya ya bien mais makambo ezoyaka ya mabe ozwi libala liboso esimbi te ya mibale ye lisusu esimbi te lelo lisusu parte bozongi lisusu mpa na nga je suis maudite ko je sais pas si je suis maudite si j'ai la malédiction sur moi je sais pas. Tout se passe à l'inverse. Attends, quel est beau ça, ça va casser mal. Parce que non, ça bouffe. Et puis, toi, je sais pas. MG. Oui. MG. Est-ce que au cause de ta courage sur le bansu, peut-être un peu cause d'année loko moro boana. Donc kanisa non. Ata ni na vie na yo dérange yo. Parce que moi je te connais. Donc yo zalaka ko luko bomba ka toujours makam. Au cause ata na pas moro boana olingo lobate MG pona ni tout ça bande kona yo e bandi le loté. Tu le sais très bien depuis na ndakwa isa. Na fandi son natali so ta makambo isimba te. Makambo ekende boite yo sala ko luko go benyos tout. Oza moto MG. S'il y a un problème, dites-le nous. Hein? Peut-être Marambo ils ont besoin comprendre. MG. Non, en fait, bien sûr. Attends, ma soeur, s'il te plaît. S'il te plaît pas. Et denga non na sin ça va dans mon cœur. Besoin comprendre. Bota la début na bilonde boya kikisha ça. Bozui libala ya isa wazala ki peut-être venir na venir. Lelo yona bengani buki. Et kobimana OK obimi na zemi ya isa. O kutozonga poka oluka moye bonini boye.
esimbi te lelo isa ye wana AVC tala lelo mwa nzambe asunga mwa loboko ezongana siko yo na pe relation eza lisusu te oye lelo losi yo wana pe ale losi yango ale ye wana kufi atiki yo ale famille aloti basani batelemi mpona mwana na bango bayo reconnaître que mwana na bango asa nini abutaka te wana eza mwana na ye te eza ozoki yango libanda siko nyonso tu wana lelo babengani siko nyonso tu wana ata yo moko ezolobela eloko moko te to eza leloko je n'ai pas décidé ainsi. C'est parce que baby histoire ti yango babengani na kola los zemi ote sans carrière bango. Il savait avec nanaze il m'a dit yendem de voilà le belo côté yendem de boya na sa bango mais Dieu merci. Malgré cela alinga kufeki merci. Je dis merci parce que j'ai pas de problème dans ma famille mais le problème en est les problèmes qui n'a évité dans la laquelle c'est la coutume. MG, c'est la coutume. Et c'est que nous avons et à chaque fois, ceux qui ont dit pour ça, c'est la coutume. Mais yoka, et loko to salina yo, na yoka ya mote pambo. Makamba coutume babimisaka mote libana. Oto salina yo, na yoka atapa sosote, atapa ndekete. Jour okobimisa secret oyo, vina yo pepe. Kasi sozo fongola matoyo soyoka. Jour secret oyo komeka kobetela ngota soso atalibata. Malheur elati vie na yo mobimba. Pe ekolanda ba génération na yo. Parce que ngana sala ngote selon sentiment nanga. Ezande coutume ongana tous. Pe à chaque année tu vas ça ngota défendre selon la coutume. Oncle, est-ce que makambo vraiment ça les est normal? Est-ce que vous avez un moto zolo bila vraiment? Bon na yebite. Na mwana na yo oncle. Bonga na bolinga. Makamni bolinga bo sala ngai na leki na farodi. C'est la coutume. C'est la coutume. Coutume ngoyo pona ka biso vraiment. Mais yo ndoza nettoie la famille. C'est nga fona pesa au lumière. Après cela, j'avais décidé dans un leki na tout y a la piste sur la ville, tout sur le café. Et maintenant tout ça m'a ramené, je sais pas si c'est où tu là ou pas. Mais alors la bongo. Alors ça n'a jamais laissé la vie là. Moi je comprends parce que au cas ils sont à Bouza pour ma passe ma casse. Tout à la noko et comme à Epsegio qui est colobate, c'est cela que Naki dit qu'il y a un village Naki à l'obaki malbamabe. Yango saliche malbana et l'anda siko. Et ça les savoir au barano yango yo le baga que nazo aleki na mato ya mboka o to li mapoto luka. Tellement maman na papa bazate yango saliche luka. O bagi te tu bi maki mboka oyo o bagi de na makabula mabe o zalaki noko na yo alobaki. Na yo oye ba bino yango et petit frère no peut tellement zaki ne mo moke yekuta yebaki atali solo ko. Et yango saliche maramo ne surtout ekomela yo donc chaque fois ce que ça la maramo pas ces oya pas ces oya pas ces oya yango moni vino mobimbo memi yango na douleur moko bo oyo kutu on dimaki tete okutu ya na vina et puis na ndimi te histoire wana sala mara na mboko on dimaki pete ke komimila yo ba malheur oyo et lui le loko donc pourquoi tous ces temps tu m'as rien dit? Hein? Tu aurais quand même me dire toute la solution MG. Parce que comme Manabi soit depuis je t'ai encore petit Farodi, il fallait pas, j'allais pas. Nangana côté sur ma pas cité, nangana personne pas cité. Zaki n'a pas parole sous souté. On sait qui
Tu étais mon bouclier. Mais après qu'on y a un acquis, quand même, j'ai grandi. Comme déjà mon colo, tu aurais quand même pu me dire, dans le cas solution, à chaque fois, on a beaucoup souffert, tu le sais. Toutes ces douleurs autour donc. Bien sûr, bien sûr, il y a qui arrivé na bino déjà en Kinshasa à la Boyimboka au Congo. Ouyaki déjà ce Congo. Tant au vandi awa au commune matité ya ba Congo ya ba kinwa ndenge zalaka ke noka ya mboka na bino. Grande sœur na yo moko peut-être na limite ke ayebaki likambo oyo noko na banga sala kinde ko komele bongo. Mais sikoyo aye ko sala analyse aye comprendre que pendant ba moment ne surtout aliki na terre souffrance ya ba pas surtout aliki eza na art moko ya sala ki. Parce que nous surtout oyo singa ka photo lukata moko ya ba musala nzambe oyo zaki abuki tokoki ko luka ko expliquer likambo oyo pour que assemblée makambo oyo no surtout ici là. Normalement il faut que tout le pasteur aya abondeli pona makambo oyo to ko expliquer assemblée pona makambo oyo to luka to kata ba lewa na surtout eduka ici là parce que ezelo ko moko biso na bino to ko sisa mo bote. Et na moment oyo pe na limite so libozoni mboka na limite so bo kutara susulu pona. Parce que déjà vous savez battre le Seigneur ka to luka pasteur ndé muto auluka sisa makambo oyo. Parodi. Ouais. Yo te va mettre ta poste. Ton nom on est sur mettre ta poste ba ya katika hôtel. Donc je peux avec photo Parodi. Mijaza. Oui, Azali. Tony to mona. Bonjour. Maman topesi yo mbote. Nalobi zongisa te. Oyo kana te. Bayi pesa bango place yo kana ni bayi. Papa pesa na kiti na vanda. Même si on sala kiti la kuna mama na ngo ba pesa na kiti na vanda. Bo vanda ba so na ye. Pesi mon bakiti poani. Na boyo pesa yo pesi bango. Quand même bayi. Poani yo bosa na mbango. Ah, c'est pas question de bosa na makambo. Yo ka bango ni bayi. Na yo ka bango puis après. Ce na yo ki bango deseni. MG. Bango bazwa temps yo ka bango na yo ka bango. MG, ta maman est de vous. Ok, tu as un biso otoye, to solo la pardon na bolinga nzambe. Donc là na kanda. Pour so kanda boy, ça passe to solo la ti. O ba pete ni to yeli aw. Ma chérie, limbisa na biso na ibane limbisa. Limbisa na ngana mtaliboso. Na ebi ko za kanda na nga. Limbisa. Kaza mwasi lokola yo. Na mikiti si mama limbisa. Yo kana mama eloko ni mama ayeli epana yo kutana kanda liboso te mama na bolingo nzambe alola Nera so kama mama kama yeli c'est bino pour sala ni bino omona bien malamu o bosala o bo jija ki bosala eloko bino bosala yango ça ka bien siko mama ni c'est bino pour sala na mema suni na los ai pana te boy sanga la mema suni na los a kuna vanda pa ba na mema suni mema na yo nyonso ya losi natikela bino bobimisanga lokola mbwana bila mbalisanga ti kaka nde bomisanga na bimani na bino tosala mabe yoka biso na MG yoka na mama koya na biso awa toye mpona esengo te to mpona likambo ya mabe te kotambola nanga kutu pasi nga nakoma kobela bana mobali no akufa nzoto ezala susu malamu te te nde na toki nakoka su kosala badistance ya milai te me na ye kaka mpona koyebisa o likambo ngo nazana na ye nango na motema na ngai na ye apona esengo te mama na ngai
mpona ye awa te mpo yo oswanisa biso toloba makambo eseleka kala eloko nini babongisaka te mowe asa akufa tokunda ye makambo etikala ya koya na nsima mais tozweli yango déjà solution yokanisi bana motema yanga mpenza ngai ya kokoko obengano ya ndako wana soki eyaki papa ya balosi te na ye moto aseki bolimbisi te ezalaki kaka bakana ndenge ezalaka soki moto na bino akufi oyo asalisaka bino ezalaki kaka epo ezala bongo mais likambo oyo avoka nde ayebisinga yango nga na memeli yango naluki okitia mobimba omonani te moto akopesa nga adresse ya lopango oyo camarade alos nani muya ye lisusu na vi na ngai muya ye lisusu na vi amonaki na kati yo maloba te soki tokomi na situation oyo nde toza mpo botiaka boyokaka ngai te muya wana o boloba muya wana ayebi adekova ndenge ni farodi kasi yokaka te mama pardon muya wana soki nakoma na situation eza mpona ye mama boyokaka ngai te muya wana se permettre après lorsque okufa pas même 2 semaines muya oyo na ndako nanga bangala tokoma obima mama koko nanga eza wapi natelaka ta koko nanga wana nakanisaka ta mwana oyo ya ngai ta ndenge nga natikala koka soki watelemba kitoko te nakemi kaka kotambola boye soki natalisi mwana na ngai makasi nyonso esingi ngai opesa nga ta koko na ngai tokende kovanda na ye natelaka te elonga mwana na ngai epai ya koko na ngai. Maman, excusez. En fait, si je comprends bien, bouffe l'os, la bien et nyonso alekangwe pa mwana. Ça on pas atena komba mwana nyonso. Abiti mwana na kokokisa 18 ans, nde soki akokoteka ye moso pa kosala nini kaka ndenge na lobi biloko eza ya mwana nyonso. Oh ya sali na vie na ye eza ya mwana. Pona nga kutu mama, nazala nga na tina biloko na te. Bo pesa nga nde koko na ngai, na vana na ye na kanisaka mwana na ngai. Soki bokozwa biloko na bino soki bokoteka soki bokosala nini bozwa po oyo anga ya mutu ya sake na ye bopesa kaka koko na vana na mwana na koko na ngai nakanisaka mwana na ngai. Ok, merci. Nayoki mama nayoki bino nyonso bolobi ezala biloko ezala mwana nga alinga nde motu nalinga nde personne en los nazalaki kuna ntina bolingo ya babie na ye te ya biloko nete parce que los alinganga ndenge akutanga nazalaki pauvre fille oyo nazalaki na place okende te esika olala te ni tete ndeko na biso oyo tokutani na balabala frère na biso oyo tozala na ye nazalaki na esika te bolingo olos alakisanga naala mpe na problème na bino te mama nayina bino te esalanga kaka mpasi mpo bozwa ntan oyokanga te mwana aza mwana los aza koko na bino malgré oyo bino boyebi mpo nanga aza mwana los mwana nga aza papa mosuta par ye mpona opesa omona eza problème te naza na moke mama naki bino to bando ya otala bino de temps boye na mwana ata vendredi na pokwa alali dimanche na pokwa boye kozwa ye mpona classe biloko na bino nyonso eza kaka ndenge eloso atikaka yango tosimba te soki boye ozwa bino soki boye osala nini soki mpo kozela mwana akoma ntina 18 ndenge bapongi kuna na leta bino kutu soki mpe na leta ngo esengaki mwana ataza moke mama na ya kosinye nananga apres tosinye mpona libere biloko ya mwana bino kosala oyo bino bokosala parce que nga na monopole wana te okanga ya ozwa mwana nga kokanga ye mpo balege biloko non mama biloko vraiment so esenga mpe signature na nga ya na problème te nga na kose présenter na nga mpo tolibere biloko wana bino mpe bozwa moyen te mama eza biloko botekaka na ndako ya bino na bakiti na bino na bilamba na yo nyonso sinata petit frère lobi omona kofuta transport aya kozwela biloko kasi yango mpo situation na kuti bino kaka mpe kitoko te soki moyen ezali biso soki tokeka kofanda kaka kuna ti bokolo nzambe akobenga ngai soki ezala ndenge nini ezala ndenge nini na ndenge ya mabe te c'est pas vraiment ya rejeter les quelques minutes de demande à nous pour ça n'est pas la biso. Donc biso to préféré to fanda na biso parce que tout vaut bien nions tout beau garder na bino parce que on en a plus. Moi neza biloko ya bango ba sele mo bai na vie na bango. Eza biloko na bango aya kozwa na ye aya kozwa. Aya kozwa na ye ngama na kofuta transport azbozu na bino nyonso za ya bino to simba te loko moko te. Ndenge ezali ma yazo biloko na babilama na tika kuna. Takutu papa na bango papa na biso donc bazalaka matata ayoki ba biloko yimona koya sona kokite ndenga salaka yo letara ekati likambo bieza de boya koki koya te ozo komona
biloko surtout eza yango ya bino tosimba ta eloko moko te petit frère lobi azwa mutuka aya na kopesa nyonso eza yango ya bino kokende mpe soit kowelela te parce que c'est quoi, c'est une nouvelle de Mémé Libiso. Donc moi, de ma part et la grande sœur, je crois qu'il fait tout le cas fan bateau solo la nana. Ah, exact problème était. Mais on est habillés qu'on a bien, il faut boire qu'on soit. Voilà, on a pu qu'on a gagné na tellement mon a caillé. Ce qui n'a pas mon a eu, bon, on a pu mon a gagné. Ah, merci. C'est que tu as besoin d'un biseau. Tu as besoin d'un licambouté, licambouté, c'est Siri Nango. Tu as besoin d'un tozala qui famille zonga. Yo sa mosi malamu osala biso mabembe côté kese na biso to boy koyoka yo nde sali biso boy mama MG na comme na kozonga so te pesa bien te fona ki emela kisi